Après baémission, toujours na cadre kaka ya Chaka Congo, toye kopema mpo na pokwa tobanda mpenza rallye. Donc ça veut dire, malgré la durée de la nuit, le soleil est apparu. Malgré nyonso to elobamaki, mais Chaka Congo akundama dimanche. E wana tobengisi baartiste musicien, baplasticien, baphotographe, bacomédien, badiscipline nyonso tu baya tolela elongo Chaka Congo, papa na Margot, papa na Ana. Rassembleur ana makambo mingi ya koloba te. Lobi toa na veillée mortuaire na Musée national. Oza na orchestre na yo, benga na 089 63 46 600, 089 63 46 600 to na 089 512 512 1, 089 512 512 1. Tobengisi baculturel nyonso, baculturel nyonso, baculturel nyonso, boya topesa Chaka Congo badernière hommage, bahommage digne ya rang na ye. Nayebi te so Saint Pie Roger kosekota. Merci, comme l'a dit Golf Dikando, voilà, après avoir fait beaucoup de tours dans beaucoup de chaînes ce matin, c'était juste pour signifier que cette fois-ci, le programme est bel et bien signalé et confirmé. Donc c'est dimanche, nous allons enterrer notre coordonnateur, le guerrier Chaka Congo. Chaka Congo sera inhumé, c'est dimanche, c'est dimanche. Et nous ne cesserons jamais de le dire, merci à notre chef de l'État, son Excellence, Fatshi Béton. Pourquoi? Parce que c'est lui qui a donné le coup de pouce pour que tout ça se passe en merveille. Et nous remercions la famille biologique, notre fille Margot et Anna. Et nous, les culturels, comme l'a dit mon vieux que j'aime appeler Dikando Golf Longapé. Donc les matins, on était dans beaucoup de chaînes. Donc voilà, maintenant, le soir, on va se rencontrer encore parce qu'il y a une réunion ce soir avec la famille. Demain, il y a veillée mortuaire. Tout le culturel, les musiciens, Bo Kanisakoute Belete, nous allons nous retrouver tous dans le Musée national. Dans le musée, boulevard triomphal, palais du peuple triomphal. Nous allons être là demain, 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 bana Kisasa ya mokili mobimba. Chaka Congo toza kokunda ye dimanche. Lobi biso tout na butu veillée mortuaire na musée. Et puis dimanche toke kokunda ye. Oza na orchestre na yo, yaka, yaka, yaka kobeta, yaka benga na numéro oyo kulutu apesi na ebandeli wana. Donc benga orchestre moko toboyo eza te, benga kaka, mais ezala discipliné. So babi kata okati, kata okati. Mais na moi bandeko na biso ya syndicat des artistes plasticiens bokoya koexpose na moi, bamama na biso Juma Yoari oyo azali koencadre révolution culturelle na ACAP, MICAP, GAB, biso tout tozala. Veillée ezali lobi na musée, dimanche toza na cinquantenaire mpona cérémonie officielle, place des artistes, toke kokunda. Merci. Révolution culturelle. Révolution culturelle. Artiste en danger, ACOM, IMICO, badiscipline nyonso tout, Show de Star ya Bercy, Léopard, coach prof Godel Fombo. Batutu. Vraiment Léopard. Bana poto to bozawa baniani milambo. Tozala, tosangana, sans oublier Wazalendo, les amis de la culture musicale. Lobi na musée. Ndenge kaka bozali komona famille ezali kolela, bami baconnaissance oyo baye korendre badernier hommage na oyo azalaki mpo na bango ndeko Langu Masima Chaka Congo. Oyo atikaki mokili ya nse depuis mikolo eleki yango, lelo baye bongo korendre hommage. Botala bino moko, quelques bilongi kaka ya baartiste nde tomoni. La majorité baye na bango te, bango moko bayebi baraison nini bayeli te. Na mopanzi, botala bino moko, famille ya Chaka Kongo bazalaki inconsolable, kolela mpe komiswa minu kaka ndenge ezalaka pasi ya koperdre papa. Nsima na yango, nzoto ya nkondo ebimaka te na ndako ya malili ebimi. Mbote, mbote baikongomani oyo bozomona, ezali réunion te ya famille. Oyo bozomona ezali réunion ya bajournaliste te, mais ezali veillée mortuaire ya Chaka Congo. Chaka Congo, artiste musicien, danseur, mais aussi DG ya association ya artiste en danger. Mais botala veillée mortuaire na ye ndenge ezoleka. Là, il est 22h30 minutes dans la ville province de Kinshasa exactement. Et donc Binta au reportage, votre journaliste d'investigation. Bozotala awa veillée mortuaire ya Chaka Congo. Pas de musique jusque là, pas de musicien, pas de comédien. Ça fait trop mal de voir tout ça. Omoni messe basala yango na 15 personnes. Toloba vérité. Toloba vérité, oui, même pas 15. Nayoki pasi na Chaka, pasi na Chaka, mon ami. Vraiment, ça fait mal. Moto akundaka bato jour na ye eza ndenge. Maintenant, je me pose la question: bongo soki ezalaki ngai? Mais bosoli nini na Margot? Est ce que omeki te quand même kosolata na Margot? Aza mwana biso, maferme makambo nyonso en huis clos. Donc ye moto akangi je, toloba. Il faut simplifier les choses. Moi, je te demande pas l'argent, ma fille. Mais yebisanga nani azokipe na koto oyo, nani azokipe na média, mais rien. Tu le dis quelque chose, moi nazobaye na ah papa, nakoyebisa papa, nakoyebisa yo. Mama, moto atia Chaka Kongo na morgue ezanga oyeba yango, tozala na bango. Moto azwa Chaka Kongo akufi, moto atia Chaka Kongo na kati ya ours. Ours yali kapo batiaka bato akufi. Ngai oyo Masamba nalongoli mwana mai bilamba, tosimbi yango, tokotisi ye na hôpital wana et puis na accompagne ti une heure. Ngai Likando na mama Tete ngam na koti na morgue na civière et puis nafongoli na kati ya morgue, totomboli ye, tokotisi ye na plateau wana mpo akoti na frigo. Je ne fais ça pourquoi? C'est un ami, c'est un frère. C'est la famille nde abongi matanga oyo. On sait qu'après enterrement, tokozongela famille. Nalobi na yo, il y a à boire et à manger. Moi, je pleure un compatriote, un ami, un baobab, un pilier, il est parti. Regarde, ata kutu mwana mpo kokotele bakolele boye te, oyebi même baquartier na biso, même mwana nga Julia Set personne makufa, nalela Julia boye te, tokolele boye, c'est pas ça. Même na baartiste ya musicien mpe baye te. Oyebisi yo, naza vraiment battu, je suis vraiment battu. Moto asalaka bolamu na bandeko, le jour ya kokufa. Regarde un peu comment on pleure Chaka Kongo, on prie pas pleurer Chaka Kongo comme ça. Tokopekisa bato boyoka, botika bopesa baorganisateur. On n'a pas besoin de votre million, mais bopesa organisation na bato basala baorganisation. Chaka Kongo là, je travaille avec lui, j'ai collaboré avec Chaka Kongo. Tala barésultat vous-même, eza sentiment te. Je n'ai rien à voir na bamillion bato wana bazwaki, mais naotala l'organisation. Chaka Kongo, on n'a même pas pu organiser 15 personnes na funérailles na ye. Vraiment. Pas possible. Même basala bapimo de funérailles, basala messe wana, bakisi bavandi wana, ni tente, ni instrument, ni eloko, eza nyonso na retard. Balobi bazela Barbara Kandam azalaki na kati ya salle. Non, on est dehors, bato batiaki jani. Tala que vraiment que c'est froid. Est ce que boyebaki te ke événement moko ekozala mpe? Peu n'importe événement, papa, nga aza événementiel na je te dis. Tani nasalaki ya jani, tozalaki na yo na chéri, soki arumeli, il faut avoir des stratégies et puis famille, faut pesa confiance na ba événementiel. C'est ça le problème de journaliste, manque ya confiance na biso. Yango makambo ekomi boye. Ata asalaki 6 mois, ata asalaki 3 mois, pesa bato basala baévénement, bakorendre yango lokola moto akufaki alobi. Alors quand vous-même vous calez tout, chacal, chacal. Banani nde bazokale? Et c'est la famille, non? Qu'est-ce que est-ce que naza na pouvoir ekobotela bango? Est-ce que naza na pouvoir ekobotela bango mbongo apesa bango chef de l'État? La communication est d'abord faible. Lelo bazosala communiqué ya. Ya veillée mortuaire eza lelo. Je l'ai fait même le lundi. Et bango mo famille biologique basala yango lelo. C'est catastrophique. Bato mosusu bayebi ke Chaka Kongo esi bakunda ye kala. Je vous dis, c'est désastre. Tala bino boye bongo lobi ezali. Ouais, toi, na matanga Chaka Congo. Nous sommes déjà là. Vous voyez, bato baza te. Donc, kimia, y a rien. Vous comprendre te. Veillée mortuaire yango kimia makasi. Biso mpe toza toujours wana, tozosala mosala kaka. Taba eliamaki mpe. Taba 15 000 dollars eleki ebele. Te place makambo ya mbongo epapamaki, taba ezalaki wana na bakoyi. Nde na bakoyi nyonso esengi esengisa 15 000 dollars. Te 15 000 bakati bapesi marai marai. Lokola pourcentage ombe lisolo ezalaka ndenge wana. Eza makambo elekaka na mboka na biso, donc c'est mawa trop. Sikoyo vide mpenza boye, papa, ta yo moko oyo eza soni. Botika bacomédien kutu yaki kutu mwa ça va, matanga ya Jani, mais ya bino vraiment, en tout cas pasi na motema. Matanga ya Jani, communication na ye makasi banda na mikili déjà, ntina ndenge eyaki organisation mpe ezalaki bien. Mwa délégation euti likolo, nauti na mikili, baye na mbongo montant oyo bapesaki bango, baye nango, bakaboli mpe boye. Moto amonaki yango na toile, emonanaki. Ok, siko lelo oyo akei aza te, nani oyo mpe akoremplace asa nde ya bande kosala ya azalaki ya vi? Nani mpena bokotia motema sa mamoko aye? Aponi yo mpo eza sérieuse. Ah bon? Osi baponi artiste moko kuna, donc bopesi ye lokwa kopala, esimba te. Moto azala nete esaisaka kotambola te mpo aza na rando mpe na bato ebele, na bamusicien, na baartiste yango bango bayokanaka nanu te, ezala mpasi. Osengaka mpe motu moko boye aza moto ya bato tu, koto oza na clan te, boyokanaka, koto oza mpe ya bato nyonso wana mpe omoni ezala bien. Yo ere moko koto osalisai na baseli, koto osalisai na banani, na bafere, koto osalisai na banani. Yo risque mpe, donc oyo osenga mbongo me bamenace yo. FAO et qui nous propose la chanson qui passe en sourdine. Merci. Oremplace ange wana, ozala artiste en danger ya baange oyo batelenganaka kuna na Ah non. Akeka na kikomedi. Les mamans de Margot et Anna. Avancez, libérez la chapelle. Soyons diligents, s'il vous plaît. Na soneka. On va acclamer pour Sokoda toyebi te nani aza nani, nani azosala mpo na bato ya baartiste, toyebi te. De la famille prononcée par les petits frères, vous avez senti l'émotion. Oyo ça violé kokodioko o tala lelo oyo. Bon, histoire ya Chaka Congo etikali kaka na misala. Chaka Congo n'est plus, akufi, ça veut dire que na misala akotika kokufa te. Mpo bon, yo moto bandaki koloba yo Chaka Congo moyibi, yo ozolanda nga, oza collègue na biso, artiste congolais, musicien, comédien, praticien. Bon, yo soki ozwa place ya Chaka Congo, créer association na mosusu po banda mpe kodefendre baartiste congolais, mpo jusqu'alors ndenge akufi boye, tomoni quand même soutien ya présidence de la République, honneur mpona mosala asali, mais badroit na ye, mwasi atikali, bana batikali. Malgré tokoti ba 6 heures tio déjà nazalaki na installation ya ndeko Chaka Kongo. Voilà, ouais, naza déjà awa na installation ya Chaka Congo, ezalaki à partir ya ba 8 heures na biso landu yeyo. On est là pour hommage na ye. Voilà, dernier hommage à Chaka Congo, dernier hommage. Voilà. Va en paix mon frère et ami Chaka Congo. Bana ya Kimbangu balobi bakolonga ndenge oyo tokobola tambola mboka.